Tozwa ka position na 0R. Naebisi bango soki na beti siffler. Position ça veut dire. Position ça veut dire botemi na piqué. Mutuna piqué na ye. Mutuna mutuna piqué na ye. Soki na beti siffler, tokoma ka wana 0R. Na ko beta siffler na 2h du matin. R na ko beta siffler, biso nyonso toko mata sans mutatika la sima. Sans mutatika la sima. Après aller 2h du matin koka na beta siffler. Bisogno surtout ton matin, papa, ton sauta première en candala, pour ça d'un candala. Ok. Au Katisi Prince, y a Maroc. Après, au sauté de sous deuxième en candala. Ouais. Allez, au Katisi Prince, Espagne. Au bandit, au matasiko, en montagne. Ouais. Et cause à la 8%, naba, batubakum, bakaming, bamitu, baebi, ba pourcentage, na zolo, ba. 8, et zapenza, donc, boy. L'écolo, to bandi ko mata wana ko kipe sou mutute erona papigan ezalaka sauve kipe soki boya ki kop na bino esukeli wana na ba pike l'air beauté on checking esuki wana esuki wana si vous connaissez comme débrouillez-vous mutu na mutu débrouillez-vous nga na talaki ka position na ngai na kota mbala moko na mata montagne na kutana na ba policier espagnol bazo ba leki na fourgon ba quoi de civil na tika ba leka ba monanga itango na leki deuxième fois ba kata corner kuna po ba monta na ngweza na ba zigzag ba prince na ngweza ba zigzag anatanda bango ba ke ko sala demi tour kuna ngasi na kati saki deja l'air ba ke sala demi tour kuna nga na kati si leso mosusu après na yeko koma na sommet totsa lokola ndeti ba 15 minutes 15 minutes au commun à sommet. L'air n'a comme un sommet, bas soda, bas bimelanga. Et le. L'homme prit d'envoi le mât de loin. Tolié Bango. Fais! Et dans ma papi gen, et calibitus. Oh, bah mindele ballon à la porte. Matiti wana et calibitus et dans ma l'air kakana fande la matite et calibitus. Na yebite n'enge même à le col à avion. Ba soda ba koma wana plus de 8 voitures ya ba militaire komi place wana ba garde civil ba koma place wana ye kanga ye kanga ye kanga ye nga tango na fanda kaka na ba matiti wana e memanga lokola avion na banda ko kita ko kita ko kita ko kita ko tuta ba nzete na zo tuta ba nzete ko kita na bia awa la vie ou la mort na kita na kita na kita en tout cas bisika na kota ka wana Atambwa, bambwa nyoso bazaka na bango. Atamoko akomaka wana te. L'homme prit d'envoi le mât de loin. Tolié Bango. Fais! Fais! Po kati sa il faut mela bambuma. Bambuma moko ba mela ka ashish ba benga kango. Ezaka lokola mwa musapi boye, tout ça, ezaka lokola diamba. Il faut mela ngo kuna mutwaza na ngambu kuna. Azouze la vie à foutre un bon kuna. Nandé, à partir à centre. À partir à centre. Il faut mettre la hachiche. Il faut mettre la hachiche. Décembre. Décembre, ma vane zalo kola moussapinangaibo. Il faut mettre la ngo, nali boumou. Décembre. Batse yaour ouan, au côté na yaour, au meli, au côté na yaour, au meli, et boma batandengen andenga. Mais. Ce que pasuki poe zala kaba linga mouna sachet bien bien. Ce que pasuki lion nali boumou. Esi le okay. Kaya. Na zwa biloko wana papi gen na mela na mela na mela. Na mela 200 et ezalaka ba kop ezalaka kuna. L'homme prit d'envoi le mât de loin. Tolié Bango. Fais! Fais! Mbamo wale. Ale mbala moko na luka ye. Na tinda ba bilamba na sombela ye na tinda mbala moko balala. Momi mbala moko alongwa kuna yati na Madrid. Ok, zuye na Madrid. Na Madrid na zwa vati na kena na zwa ye. Na ye na ye tia wana pampla. Na bongi sa makamba ba papye, biloko nyoso, tu... entan kitoko. Apre yo moko mwona ba krizi ya 2008 tango ye wana, momi a se deside, il fwa mata na Paris. Il faut qu'il y ait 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 Paris. Après Nazem. Il faut qu'il y ait Paris. Il faut qu'il y Paris. Il faut qu'il y ait Paris. Il faut qu'il y ait Paris. Il faut qu'il y ait Paris. Té, pression, il y a ma famille. Il faut qu'il y ait Paris. Il faut qu'il y ait Paris. Après, allez, il faut qu'il y ait Momi.
ba intoxika yale momi asimba nzela kenda kuna lera komi kuna na debana na zemia zalaka na ngoya oh il faut que déclarer tout ça patati patata il faut payer ça 2500 euros nazwa 2500 euros na pesa ba kenda ba pesa mutuana lera ba pesi mutuana nga na yeba kana ngate nzoka ba koma na bango Comme il moi c'est dans ma bague. Na moto va déclarer ça. Bah comment on va moi c'est dans ma bague. Nzamba là la capitale. Momi a eu qu'on soit zémi à garçon. À garçon du sud. Si on a momi vous a suivi. Natika la ka yolé l'andengoana. L'homme prit d'envoi le mal de loin. Tolié bango. Fais. Momi oh tout le monde a voir la photo. Hein? Eh, momi ango, yo na photo, yo. Après, ba tant et les cas qui m'ont ébélé, na ekukuta na momi mususa Congo Brazzaville. Nga na kante ekuta loko la ki momi a outi na Afrika, moi miso ya ko kangama tous nzoka. Tukuta na eka na Pamplona. Ah, edenga i papa na zo kende Paris. Na zo na tsaye na mutuka. Na kuma na Paris kuna abenga ba numéro de téléphone batu ba yamba bazate. Ala ndeko na yemo kwa zalaka na Grenoble. Na futi moto osali so memi potika ye. Na komi ko somba ba tike ya métro pour longwa kuna komati na Grenoble. Il faut na sombe la téléphone pour za na téléphone te bazala na correspondance. Na ndeko na ye bisika zali kuna. Akenda komati kuna pande kona yo ananga na simba nzela na kenda almana na misala na ngai na retour na zonga e fandi a peu près ba 1 mois boye ko benga nga na Espagne ah non pona bana et tout ça ah pona kuzwa mukanda ezo senga bana tout ça patati patata il faut qu'on bote na ebi c'est bon problème ezate jour na kozo occasion ya koleka na côté kuna na kozwa yo tozonga sou na Espagne na yeko zwa voyage en Suisse na matati na Suisse na décharger na charger biloko a Suisse pour na décharger ngo na Valence mboka moko za pembeni ka ya Grenoble wana na ebi c'est ah occasion ya ngo lokwa na ko décharger pembeni na yo mata na car to ya tukuta na ngana yo Après, à matana kara ya wana na zoi to yana iti na Pamplona. Zominitia. Yana Pamplona. Na Pamplona na matana yen hôpital, na hôpital balobia akoki ko bota. Ah okende matana so ko bota. So ko ko bota. Balobia akobota 500 euros basen manga ikuna. Hôpital. Na hôpital. Na futa 500 euros le to yana yi. Premier mois. Deuxième. Après troisième mois. Ba iko pese mukanda. Total wana tia loko la 4 ans. Mbe ozui. Zalaka muninga na yote pe na kutika la kaka zalaka muninga na yote. Papi gen tout le bela vie. Akambunyo so. Na mabogo ya papi gen tout le bela vie. Tout le bela vie papi gen. Emission ki toko oyo foko la ndaka pona ko pesa makambo. Ya onto ebisimino ki. Zalaka muninga na yote. Ça ne va pas non. Nga ishe lamputu. Na zalaka muninga na yote. Papi gen tolobe la vie ngai che lamputu na salaka moninga na yote papi gen tolobe la vie yo brondo na salaka moninga na yote pena kotika la peko salaka moninga na yote papi gen tolobe la vie gumu chuchu supu na salaka moninga baninga tangwe kokie papi gen tolobe la vie Papi gene Yo sou te pon Nazara kamoninga na yote ngai se beniko popoli pokuluti ya baleki Nazara kamoninga na yote pena kotika la kozala moninga na yote Papi gene tolo bela vi Mister Siatul Nazara kamoninga na yote Papi gene tolo bela vi Est-ce que nazara moninga na yo Toto za baninga na bango Ambro Jenny, Papi Gen, Nazara Moninga na yote, Papi Gen, Nazara Moninga na yote, Papi Gen. C'est Imperator et Moudougou, Jaffa qui fait le Finchman. Papi Gen, Tolo Bela, est-ce que Nazara Moninga na yote?
Est-ce que Naza Moninga ou Naza Moninga a été Papi Gen tout le bel la vie? Papi Gen tout le bel la vie. Ça c'est Lidjo Kouen par les grands samouraïs de la nouvelle génération. Papi Gen tout le bel la vie. Est-ce que Naza Moninga non? Non, master non. Papi Gen tout le bel la vie. Naza la Kamouninga na yote. 4 points. Prêtre. Washington, grand pays. Papigène, tout le bel avis. Solas tous Papigène, Moniango, José de Londres, Sida Bilele, Nazalara Moninga Nayote, Papigène. Moi, je suis pas ton ami, hein. Voilà, Moninga Nayote, Bayuma, on a 1 euro la poche, on bête à ma sola 1000 euros, que badi. Nazalara Moninga Nayote, Papigène, yo ébite, Azalara Moninga Nayote. WS Production, Willis Yonga. WS Production, Willis Yonga. Hi, Banakin, Bana Londres, Bana Diaspora, Bana Monde entier. C'est moi, Nathalie Makoma. Mon Dieu, dans un enseignement, comme Sabino, Ngaï Lelo, puis recevoir Box Nangaya CPLA TV. Mais au point, il y a fait, n'a recevoir en gros, pour n'a remarqué qu'il n'a voulu comme best of the best, Bafan, Babano, comme Melanga, moi, n'a tenu aux apes, on a zan à Londres, mais autant à Monde et Nini. Mais sur CPLA TV, hi, hi, au moins, Babinga coûte grâce à CPLA TV. En tout cas, c'est incroyable. Je vous dis, Bino parce que kuna bozo ba update ba musicien bozo ba update single nanga ozoya ya papa di I can wait to see your smiling face and hold your little hands papa di CPLA TV CPLA. Okay, watch CPLA TV or get it because I have it. Bye. Mote na bino yo ko disposer temps yo ko tip sur banda kuna bino. Merci. Toza en Espagne, toujours. Nous avons bien vu le numéro de affiché en Guana. Lélo Toza la na Zaragoza. Tona Zaragoza, Lélo Ti Lobby. Tona Zaragoza. Bien vu, vraiment, Togo Solola. Washington, merci Nayo, merci. Emile Bamba de Zurich, merci. Ipe Diego Kao. Jérémy Bamba Canada, Didier, merci Nabino tout. Voilà. Alors. Un grand merci aussi à l'organisateur et à la soirée Oyo Tokokutana samedi à l'Eloka Kaoyo Tokutana Pokoawa. Soirée à Libanda, merci à la présence Samy, présence JC, merci. Merci aussi à Patience TV, Ban Espagne, Botalaga, Ming, Patience TV, parce que c'est un Bissouana vraiment quelque part, c'est totalement maintenant correct. Namine de Korabiso Mokoawa, na Espagne, à Pamplona. Moni, hein, t'as dit San Sebastián, Bilbao, ah, t'as la Pamplona. De quoi on a vu ce yo, t'as sur le masolo poto. Oui, bah y a un animal, ma caméra m'a bien. Moi, non, monopolisé parole t'es. La PC normal, bah comme ça, tu évolues. De quoi beauté. Beauté. Moni. Papi Gen. Bien. Parce que moi, yo, t'as la natro, ben la cala. T'as tout le belavi, yo, on a fidèle à tout le belavi. En tout cas, fidèle vraiment. Ah. Émission qui toco. En tout cas, naba expression na yo makambu tout boso la kana ba tout et ça le quoi la côté à peuple congolais. En tout cas, na sepe la famille vraiment ko landango. En tout cas, merci beaucoup. Si ko yo kombo nani, pas de bon, ba tout na yambi nani. Ngai toko dia samba ba tout ba yebinga ibele na kisasa, na zalaka guitariste na ba orchestre belé, ba pench musique na malweka, ba yebinga oui, kozwa chic élégance na mbinza ngalie mabaye bingai. Oui, kozwe ko mata ba série ba sam tout ça na leka pe wana na ba modogo azalaka drummer série wana modogo abarambo barambo la Suzuki bazalaka wana après ba vieux collégien ba vieux na biso na quartier ceux qui tozo ba gou ya ko beta ba guitare ndengo mona ka boye et ça pour ba vieux na biso ba collégien bango bazalaki wana ko laxa biso a petit za la ka boye te ba beta ka boye tout ça Montikile mona Montikile bon mais quand on donc yango donc biloko ezay belé oh to
Babilo kwa ndeti ya mwaza hiko. Ça va bien, ça va bien. Donc, qui m'a terre? Qui m'a terre? Il y a la monnaie quand même organisée. Il y a son marabano, ma guitare. Eh, ma guitare est ali. Pote, on met ça dans la bête à Banda Kala, Banda Nakin. Mais, on a conseillé Bana. Ba Congolais tout. Et ça, c'est que ce qui est aux guitare. Nde la qui s'y koumi moutambongo, ou kosomba bama pangu, poka kozobete loko awana poto. Non, izande mwanate. Awana poto, il faut kosala. Ozui moussala na yo, salaire kotaka, wana doko s'en sortir. Et puis awana poto ba ladi saka misu te ko, koma kakozo koma nga na koma na poto ana aja 24 ans. 24 ans na koma na poto. Na koutana na mundele. Mundele muta yambanga yawa alakisanga ndenge nina kosala tu salubi balali saka misu te po batalaka e bandeli na yo o bandi na poto tilero kokende kozwa pension tilero kokende kozwa pension batalaka ndengwa na awa na poto alors tu banda sku mission mission bala moko obi oza mwana ya Montikile mwana mbinza na kote ni na Kamunganga. Ah, quand t'as Kamunganga. Ah, bah, il est tout n'importe quoi. Na Kamunganga. En tout cas, Mikole Bele, vraiment, ça fait 26 ans, komi na pesi batu tout bambote. Babi José Bazakuna na kine bambote na bino ya tro. Ozi ba président na biso kalala na pesi mbote ya tro. Président na biso chic élégance na bosa ni kutu kombo tout ça. Donc bambote a trop place aux ali. Ngatoko nazana nga toujours na. Soyo yo lobeta bo vision na yini vision na ki o kende pina likolo. En tout cas ala ki pina na kende likolo na kende pina likolo. Soyo kata ki vision na. Après to yeko koma na poto. Zalaka biso tout tokota na bazaiko tokota na ba shock banini ba surtout batu ba mema ka biso penza l'air ba sam ba koti koti na quartier latin donc biso tout sous ces alaka tokota na ba quartier latin wana après na meka big star et simba te et simba te katana na test na katana ka na zalaka na master moko ping pong ya drummer yem tamanda ko beta na azalaka liboso na nini na pa ya ngadiadia na chic choc lo yenge après ayez aux opportunités côté na big star pa ya général de fa ya général de fa ouais wana penza donc rythme na ngapena la landaka yango wana yango wana après alors si koni kanisi ko bima mboka ya ngi bayo ba bengsa ko na poto to yumuka non likanisa ko bima mboka yaka l'air kabila koti l'air Kabila père à côté ba guerre naya ko sutuka boy ba boma master moko ba bwaka ilikola mabanga ba tutu ba ye biazala ka militaire abeta ka masasi ngulu ngulu ekezwi leki na ye après ale ba kadogo ba yaka wana e ba beta ye masasi adayaka ndengwana okay. En tout cas posa ki ne vidaka. Ah ouais. Et vidaka. Si vous avez un peu de temps, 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 vous avez un peu de temps. En tout cas, il y a un peu de temps. Il faut que vous quittiez Brazzaville, Brazzaville, Matiti, Wesson, na Congo. Après Wesson, vous avez grimier. Si vous avez un peu de parce que vous avez un peu de pasteur. Famille toko na pesi nombo de belle famille toko. Mais ba parents nanga ba yebi po na mekaka ko kende Gabon. Et simba raté. Na kati Brazzaville. Na komi kuna na Gabon na moni batu na ba sanya mapa ba Zaïrois na ba sanya mapa ngongongo na lobi non. Na décourager na lobi. Oh yes.
Na boa qui ça. Kaka les mêmes jours na koma ka na dolizi wana. Ayo comme dit côté. Eh ti na dolizi. Na zwa mbala moko très les mêmes jours na zaki dessus. Mbala moko na zui très et kati ngambala moko na Brazzaville, Brazzaville na matin na bateau. Nous sommes dans Montikil. Ah, donc ça dit que vous avez déjà dit la Libanda. Après l'air, nous avons dit que nous avons tout. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit fatigué à Zongi, Kobo est fatigué à Zongi. Nous avons obligé de faire des choses. Nous avons dit que nous avons pendant une année. Une année, nous avons dit 800 dollars à peu près. Nous avons dit que l'air est belle, penza est belle. Na zwango ale na katsa Brazzaville. Brazzaville na zwiba. Wo wala na yumugo. Ngamo. Ngamo benga ata muninga mususu biyaka to sa. Rien, ngamo ko. Ali. Ngamo ko na simbi nzela ti Brazza. Brazza na zwiba to, bato meminga ti weso. Oh, yo kena zwa weso. Nzela ba poko la ba weso. Na weso na matiba grimye wana. Ok. Grimye meminga ti yokaduma. Yokaduma ba batumi. Voilà. L'air na yokaduma na zwati. Na yoko koma na baturi. L'air na komi na baturi na yoke kaka Yaounde. Na zalagi sirke na komi na poto. Na poto. L'air ka na yoke komba Yaounde na zalagi sirke poto. Yaounde c'est l'Europe. Na koma kuna deception na zwa. Ma deception c'est petit. Na kenda ko kuta ba master ba lala kana ba carton. Banda ku ya mabaya. Ya mabaya. Na zwa deception ko sakana te lokwa na zaka na 800 dollars na ngana kunda kango. Na lobi non, a uza place ko fanda te. Allez ba master ba lobi na ngana non, o voyager sous na. Donc malgré ba mbongo na yo dépenser ki wana mais 800 mo ya 800 tout que tika la ki ko bata. Wana ko bouger. Eko bouger te. Eko bouger te. Yo combien la style ki zenge otala ka. E na zotala ka. Nza likonda. Nga moko na ebi ke non, ba tu ba ebi singa ke bo kantsa ka poto tout ça mais ah oui loko ezate. Na simba nzela mbala moko na kenda kotala ambassade na biso po basa elanga passeport na kutana na master moko wana lobi nanga non awo ba passeport ezate il faut kende douala o kende ko luka passeport li pasa kuna ale na zwa train wana na kenda tina douala na kitana douala en tout cas na felicita ka master wana masengo na kutaka ikuna na na douala ya en tout cas, l'élo na ebite à côté poto, c'est si la cause na ba Paris ou bien na Italie. Okay. Ou bien na Italie. Na koma na douala na kita na train, na kita mboka moko à quoi? À quoi wana na kota na sa mabulu, l'air kaka na zo bimana tala boy master moko la ti chapeau. Na lobi na zo luka bazet, alobi na nga na zazet. Nga pe na zazet. Azwa ba lar na nga yuana pona ba passeport. A salango ka kofeleka kandengwa na zwa balaru wana yaka to somba mababilo ka kolia to lia na meme mbongo wana kana pesa ke pona ba passeport a paye ba damas to dame ba damas wana sili momi na ya ebisinga na ko yako zwa yo na ko memo na eglise moko za na deido na deido après masengwa ke na ye bon na ko yako tike lo passeport momi na ya zwinga yoane na luka petit tango na poto na indamniser ata moi quelque chose mais na tika la komona petit tango te na tika la komona ete aye wana na pale alambi babilo ko ebele wa non o na so lamba nguka pona mupaya ye bino boko damete alambe linga bafumba wana na dame après a memanga na église tokenda na église to bima na église bo ele lobby na ngope jomas ayelinga yi li passa ya ba malien. OK o wala sko boule zo kende wapi boule na zo matati algérie. OK ti algérie na zo li passa wana ale nga wana na zo nga yaounde na yaounde na kangisi babilambale na mata train mbala moko ti na frontière na Nigeria. Wa kota bangaundere. Ngaundere bon côté kuna. Ba kombo kote kima. Après l'air na koma wana tumata na furgon.
ponga na sala ba kache na kisasa l'air na koma na Yaoundé wana na banda ko sala makamba itali ba papier tout na sala na Congo ba kache ba bulletin ya bana classe donc na banda ko lokota l'air ya ko sala na tena na biloko wana na kama on sait combien de temps non deux semaines. Ouais, okay. Na frontière na bango na luki na tali passeport ya mutu moko caché moko ezalaki wana na travaillango sur place kaka mpona zaki na ba tapis na ngana ba gilette na uta na ngona king na sali ba caché wana nyoso na ndenga ba ele na beta ngona passeport allez nga wana na komana na leka ba tala kaka bo ya leka kende na leki na ke nga moko après na iko toiko bimana Arlit mboka moko Arlit na Arlit na luka li passa na luka li na luka caché na luka caché na mona ngote na lobi bon na kotia mutuka kwa boya na tia mutu ndengwana le bambila ba mbita mayo mokama moko ayebaka système ya kuna bakenda kana banzamba la lokola musulman nga na yebaka système wana te alata nzamba la ne koti na ye a timbela kenga na za Congolais nga na yebeka ke batu ya kote kuna kwa ba ausa wane après a ibisi bambila non problème exact nga na kufuta l'art pour bo libérer to kende master wana Cameroun a futela nga l'art wane to matana master ngo peti na mema eti na bazairo na nini na Algérie ok to yana ye na nini na Tamaracet na Tamaracet tomati na deserti na Ingizam Ingizam tomata ti Gardaya na Gardaya to iko koma na eti na Alger centre na je on va dire na na bor moko ezalaka wana ezalaka na desert de appartement moko ezalaka wana ya minene penza ba pesa kango ba Zairo to fanda ka wana to banda ko benga ma campagne ok Bazaïra tout, babanda ko komela place wana. Yo sa combien de temps ko na Alger? Na Alger na betaka 4 mois. Na boulot. Oh, bana quand même caillou. Na koma na premier jour, ba iko za biso na na caillou. Na caillou. Ah, toza na besoin ya 6 personnes. Mama wana mwana na za na poto abanda ko tonga ndaku, atalinga lobi bon. Na za na besoin na yo. Mais yo zuilanga y 5 personnes li sousou ya algérienne lukelanga y 5 personnes bo matana fourgonnette yo ga nako yamba ba makamu nako ya mbala moko a mema biso ana to kitambo ka moko chevalé toke benakunun après benakunun a mema biso chiraga mboka moko bona toko makuna chantier zalaka wana ba pesa nga responsabilité nga lokola chef de chantier pour na kisasa nga na zaki na ba tout travaux na nga ye ba bulletin ba guitare ba biloko bele bele après to zaki ba vedette minene na na Congo na kuna mais ça sert à rien pour on gagner le côté après allez kuna bosse combien de temps après na merango to sali 3 mois to sala ki wana na construction na zo pesa nga lokola zo pesa nga lokola 800 dinars ba master misuzu lokola bazaki ba na sima na nga lokola ba peon to benga ko ba nandi ba ba manœuvre ponga na zalaki spécialiste nga na banda ko mema chantier donc na zo lokola 800 dinars ba master misuzu wana bazo zo lokola ba 500 dinars 500 dinars c'est bon il a bon non na 3 mois kana sala ki wana allez na la, na mati ok na longwe wana na matiti na Oran après Oran na ke kwa na Magnia na Magnia na kuta il faut zo fourgon et même ayo na Oujda Ah, attendez, histoire. Nazwa Oujda wana. Nazwa train et kenda na bati na Maroc. Na Maroc mbala moko na leka vert vert na Nkandala. Na Tetouan. Oh,
Yo le kano ba rabate ba sidi mousa ba... Te na le kano ka na sima. Na le kano ba la moko ver ver ti tetouan. Na tetouan na koma kuna toza ki 7 ou bien 8 boye. Nga na zaki loko la guide. To koma kuna to matan kandala. Moko kaka kotaka. Bino tu ba karibi. Ba kanga biso tu. Un mois to sala ka na prison ana bazo siye tisa yo malembe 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 malembe. Ale ba yeko bwa ka biso so na ouj da. Mbala nanga li boso papi gen namo na mutu ndenge ni nazwaka li boma master moko na yaka kokuta kuna damaze zate bazulala kana bazamba na bazamba bato bazulala wana nga na zwi chance na kuta ni na mwa ba nigerien moko 5 mais mabiso to zokene na raba lokola na yeba ki nzela ba pesinga $100 $100 ale avant to matawana namo na zairwa moko boye Liboma ibandaye na kata zamba wana. Liboma. Kako miko loba ko ganga ko loba ko ganga ko loba ko ganga. Impossible. Oh, kako... Kosi porte te. Ale, yomo ko yebi nzela nzela, nane ko kipe. Na butu butu. Na butu butu na zoba Nigerien wana. Tomata na bangoti na raba. Ok. Na raba wana loko wana zagi na ba dolar na nga na zwa ki ya 5 garçon wana. Na lobi non, nga na ko pay mate. Soki batu bazali na sangisa bango na zana besoin 5 personnes na mema bango tina na zamba na nkandala ah sinabi mais manzela les alafo yé manzela yusko manzela atonoki onoki en tout cas oubi mon gamno histoire comme ça na yeba déjà ngana na zala kabo banda na kine courage kaka courage Solo kuna rabasi ko bale ba yamba kuna raba. Okuta banene na rabasi. Na raba na Sidi Musa. Ah okay. Na Sidi Musa to banda ko ezalaka one belo ko ti bo sangani kaka lokola salon boye boko kanga mata 15. Sivo yo mete bo masulu ya zamba. Ya zamba. Pona wuti premier tour. Ndenge na rataki tout sa place to la ki wane za ki mystique na tongo wana. Bambiti mais quand la mousse est habillée dans les animaux, mais il faut matalikolo tu es allé et ça comme matalikolo pensa te et ça là qu'à 2 mètres kaka 2 mètres babilo comme quoi que souke la ngai awa 2 mètres c'est bien au mati au bois comme une carte ba fil de fer te barbelé ça là qu'à te sérieux wana pour siko et comme na likolo barbelé sérieux wana ça là qu'à OK bon ce que vous beaucoup quoi que matate 2 mètres en dit Et en bisca de salami basoda babimi, bakangi biso lokola ka ba soso. Nangamba Maroc. Nangamba Maroc. OK. Après na yé na groupe on a yaki na bango wana. Deuxième tour. To koma wana to diskita na garçon moko. Non, il faut to lala, nga na lobi. Non, to ko lala wate. Il faut to mata mo moko na likolo bisika zambe za monene. Yé ndenga mona ki mo ba savane, hein. Bazamba moko mike nzoka bakoya kozwa biso lokola basoso wana tozo tala nkandala yango wana kuna no to lala wa moyi nyonso tuto kozala wa tina butu après na butu toke sala attaque tokoma na tongo banani ba berger berger moko lera le kana ba ntabana ya utiko lesa ba ntaba a mona biso a memi message kuna minute moke bambila bakoma bambita biso wana OK Un mois les sous, na prison. Au côté tétouane, tétouane ba kitisi yo. Na katuna biyona yona biyona garçon kuswana. To peki seko to bito matakuna yo lingite. Te kuswana ezalaka nango te. Soki ba kangi bino c'est normal. Kuswana ezalaka te. To koti na prison na ba kiti biso ti na nini na mboka moko wana. Kombo nango ni Kenitra. Après Kenny Trabakiti na biso na Mohamedia. Kota Casablanca. Bakiti na biso mbala moko ti na Sidi Slimane. Après Sidi Slimane, babwa ki biso na Oujda, ale babwa ki bino na terrain neutre. OK. Na terrain neutre wana mayele silinga ye. Mbongo ezate. Batuna matisa bango, batu bazate. Na zwi train na Oran. Na zongi so na Algérie. Nazongi sou na Algérie. Ok, lugala. L'ar, po mbongo ezate. Na sala kutu system moko na benga mutu moko boye na poto atindela nga balar. Mais rien.
Bon, bah tout cas, il y a quartier, au Tokola, dans le quartier, pour la mère qui parle. Non, notamment, on a un agenda, mais rien, nabi non, n'a zonga en Algérie. N'a quitté son Algérie, Kuna, n'a eu coup de la cop, moko ya nini, ya basana besoin trois personnes, ferme, ferme et basoso. Nazwa mastamoko abunga azaka na Zaragoza abunga en tout cas naye bakatendenge ni to bunga lokola mungwa mastawana to zalaki naye pinza boy akoma na Zaragoza Shabani abunga azati sikwa za Zaragoza naye bite il para zaka makamba mwasi abengisa mwasi matate kweya babotola e mwasi soki ndenge ni lekana ka abwaksa bazairo esila abunga Allez, on est au côté ferme, 3 semaines. Et foutara qui toko. Pour ça, là, du matin au matin. Du matin au matin. 2 semaines, tout ça, là, quand on a complet. Nazuaka, biloko moko, seru, on a tout ça, là, on a 200 dollars. Pour les alaka, 100 dollars, mbala moko, le fond, matin, à Maroc. Tout ça, là, 200 dollars, valeur à 200 dollars. Ngana yé, tout ça, là, on a. Naya mbala moko ale na kanga babisaka vert. Naya ti raba. Ozungu su Sidi Moussa. Sidi Moussa. Na Sidi Moussa wana ou pemisi makolo une semaine. Allez, nga wana na zui 5 personnes. Isus. Na lala na butu. Na loti ndoto. Tozala ki 5. Poto koka na taxi fobo zala 5. Boko leka 5 terre. Na lotindo to na butu to ya pembe. Ya pembe. Na lotindo to tozala ki 5. Mutu moko akoti te to koti 4 personnes. Na butu tango na lala ki na lotindo to na sutu ka boy na zalaki na poto nzoka na zana ngana raba. Oyo li kambuni ne yeli ngai na butu na kanisi na koti poto na zo sepela zo na raba sir 5 personnes 4 to koti moko a poti te nzoka na la muko na tongo na zana ngana raba après ale na yeko zo Congo Brazzaville moko 4 personnes bisonyo so tuba ba congolais bazeta to simbi nzela wana papa ti to ikoma na Tetouane na Tetouane taxi boaki biso makolo na ba 20 heures boy to komi wana mais ce nzela wa zamba obanda ko ibondi o maîtrise nzela wa zamba na maîtrise na maîtrise après makolo ba 1 heure du temps boy ko koma ti na bankandala bozi ba position po izalaka na ba piqué ezala ba piqué boy nkandala eza piqué moko awa après 5 mètres piqué mususu après 5 mètres piqué yo il faut zala na piqué po okotia makolo na yo tseli kolo avo tseli kolo po soko ke na katikati ya nkandala okoko matate po ekobando bina okomone okomona lokola moi lokola moi ndeke moko akangamie moi yo matezate donc il faut zana piquer ozui makolo boaki awa après boaki awa boaki piquer kangi après les okomana li les okoma likolo bato baki parasute bato boaka masoko ko bukana obukani oyebe la kula après to kenda to koma kuna 5 personnes to zwa position to zwa ka position na 0 heure na ebisi bango soki na beti siffler position ça veut dire botemi na piquer mutuna piqué na ye mutuna piqué na ye soki na beti siffler to koma ka na 0 heure na ko beta siffler na 2 heures du matin heure na ko beta siffler bisonyo so to ko mata sans mutatika la sima après aller 2 heures du matin koka na beta siffler bisonyo so tout ton matin pa to sota première nkandala po za den nkandala okay. O kati si prince ya Maroc après o sauter de sous deuxième nkandala allez o kati si prince ya Espagne o bandi ko matasiko montagne et cause la ba 8% na ba bato ba kumba ka mingi ba mituka ba yebi ba pourcentage na zo lobe 8 eza penza donc boy likolo to bandi ko mata wana ko kipe sou mutute erona papigen ezalaka sauve kipe
soki boyaki cop na bino esukeli wana na ba piquer leur beauté on checking esuki wana esuki wana si vous connaissez comme débrouillez-vous muto na moto débrouillez-vous nga na talaki ka position na ngai na kota mbala moko na mata montagne na kutana na ba policier espagnol bazo le ba leki na fourgon ba quoi civil na tika ba leka ba mona ngai tango na leki deuxième fois ba kata corner kuna po ba montant na ngweza na ba zigzag ba prince na ngweza ba zigzag anatanda bango ba ke ko sala demi tour kuna nga si na kat saki deja l'air ba ke sala demi tour kuna nga na kat si le somo soso après na ye ko koma na sommet tout ça le ko landet ba 15 minutes 15 minutes okomi na sommet l'air na koma na sommet ba soda ba bimelanga eloko edanga i papi gain et calipitos oh ba mindele ba lona kana poto matiti wana ekalibitus edanga ilere kaka na fandela matiti ekalibitus na yebite ndenge mema kanga lokola avion ba soda ba koma wana pli de oui voiture ya ba militaire ekomi place wana ba garde civil ba koma place wana ye kanga ye kanga ye kanga ye nga tango na fanda kaka na ba matiti wana e mema kanga lokola avion na banda ko kita ko kita ko kita ko kita ko tuta banzete nazo tuta banzete ko kita na bia awa la vie ou la mort na kita na kita na kita en tout cas bisika na kota ka wana atambwa bambwa nyoso bazaka na bango atambwa ko koma ka wana te po, na koti pendant na katikati ya zamba kota pendant na katikati ya zamba après na kangama wana na kolobate na yebite soki na zo pema na yebite na zo yo kaka na likolo kuna espagnol pe na yebite ba torche bazo beta ba torche mais 10 mètres de profondeur impossible ba koma ba beti ba torche ba beta ba torche ba beta ba torche a peu près ba tolo ba lokola ndeti ba 20 minutes ba sala ki wana ba 20 minutes 30 minutes mbala moko na yo ka ba porte ba porta mituka ni wana mato ikaka na zo kaka bu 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 ka wo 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 mo kwa ke ye tala ba mbwa o bazo ya pona ko landa solo bisika nini bato bazali na yo ka deuxième camion boum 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 ekei a nie dimi koti wana na zolo bana aux alentours ya Isaki ba 2h du matin aux alentours ya ba 4h 4h du matin après ba 5h wana na raba balobaka il faut qu'on lande toujours gauche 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 pona kende ko mona na seuta na bima wana na banda ko tambola malembe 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 posa mai luka mai luka mai luka mai rien autant mon le mec na nzela ce que monene il faut qu'on soit toujours gauche zamba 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 gauche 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 na kata ba ravin gauche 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 na tala kaka boye na eko kuta mwa libulu moko boye sala boye mwa moke libulu moko mwa moke boye l'air na tsaka munoko wana na yebisa o papigen na silisa omoni bisika na kisasa tuzolaka na babiloko wana lokola babongisa ka banzela te soki mituka ezoleka okomona etikaka mwa libulu moko boye mwa libulu wana soki mbula ebeti okomona mwa mai mwa mai etonda na tia munoko wana na yebisa yo mai wana nyonso omelika mai wana bongo na silisa ngo na komela po na suki na suki l'air kaka l'air na silisi komela kaka mai wana na yo kakuna na zamba kwa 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 loko na bangulo kwa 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 na nini na batama ler kaka na batama boy na tala kaka boy mutu moka ben viens ici mutu mwindo na tala boy mutu mwindo malien malien lobi nanga ozo yo kama kelele te yango na kuna centre tokende malembe malembe tupusana malembe malembe tupusana malembe malembe tangu tokomi pembe na centre mali yango alobi bazelaka tolala wana tongo tongo bato bakoya kozwa biso tolali wana pre na tongo wana mwasi moko ya Nigeria ayekosuba na zamba ye mutazwaka biso ale ake akoti biso
Naka, tu commandes. Et moi, quand ça, Malia, où t'as dit? Il y a pas outil attaque. Ok. Ngana y est au côté naka ta zamba. Ouais. Naka ta zamba. Ok. Alors, comprenez, Nicolas, ça côté qui poto, nega côté qui poto. Si quoi, tu me cagoules, vous laissez comment monter. Alors, bien sûr, si quoi, yo tira en Espagne parce que ma n'inga va mataka bango yo au préfère nous tira en Espagne. Oui, poto koma ka e belé, to kota ka e belé sérieux hein. To ko za la taba 200 euros hein. Ba 200. L'air ba pesi biso to sala ka lokola 2 semaines na kuna na centre pona ko tala ba makila, izala ka kamo ko exceptionnel pour battre ba leka ka e belé, il faut qu'on libérer battre. Ba 2 semaines to sala ka kuna ba yeko pesa biso mikanda. Naye ko yoka kaka o po kati sa il faut mela bambuma bambuma moko ba mela ka ashish ba benga kango ezaka lokola mo musapi boye tout ça ezaka lokola diamba il faut mela ngo kuna muto azana ngambu kuna azozela ya kufuta mbongo kuna nande a partir à centre à partir ya centre il faut mela ashish il faut mela ashish décembre décembre mais on est allé au Musa Pinangaibo il faut mélanger na libumo décembre bâtir yaourt ouan au côté na yaourt au milieu au côté na yaourt au milieu bon ma bâtonnet en dengue mais ce que parce que pour ils ont la cab on a saché bien bien ce que parce que lui on a libumo est-il ok na zwa biloko wana papi gen na mela na mela na mela na mela descend et ezalaba kope ezalaba kuna ok après aller jour ya kokene na tongo tongo wana baye croix rouge ya zibiso akoti biso na bato na tikala wana bakolo bakolo plan na bozilo bozilo bakolo ngo bazozela na espagne kuna mukolo bato na mela ngo bakopeso lokola na Valeria Mbongo lelo okozola kwa 200 euros oh 200 euros wana outi afrique sika ozomona ngo mbongo ebele po ozampiaka on mélange on a pris 50 euros pour peso. Ouais, ça va, drogue tout le monde. Il y a drogue. Donc, il faut passer à l'intoxication, ça n'aurait pas été beaucoup fier. Beaucoup fier. Beaucoup fier, ok. Au côté de l'esprit. Naya, quoi, il y a baké, ça cher trop tard. Il fallait qu'on kima na babilo koana. Il fallait qu'on kima na. Nazwa na katsa wana titi titi na kota, mbala na ngana mata bato ya lix. Baninga nyonso zomona ba mindele bazo tala. Nga moyen natal les ate vertige pona babiloko wana on a melile vertige ndengwana moyen a visiter ezate bateau de lix mbala nanga liboso na mata yango na yana koma na ngambu ya Algeciras nzoka mongo moko abala mondele ayeko zelanga ngai responsable ya biloko wana tokoma wana amemanga na ndako naye apesanga miliki miliki naye bakapesanga iboye na mwa babiloko moko batiaka na kati lokola ya mwa ba masango na kati wana na la nzala ya kosakana tena suki yo yango yoka na kolia na buto ayelinga su biloko wana nzoka zosala azosalela ngai plan pwebima pwebimisanga rapide biloko wango ebimisanga babiloko wana nyonso rapide pesa mbongo ekomi ba problème si c'est tikala qui na kati et bo yiko bima si na bunda na bunda e bime bo yako bima ye mutu wana pesa mbongo mindondo ale na tikala ko sundela ye babiloko wana pesa na epenga mbongo te si si wana tikala kana libumu na zo bis na kenda ti na Barcelone l'air na koma na Barcelone si si wana tango e bima na teka ngo na regreter il fala kana kima na biloko wana ngindi e kosa il fallait qu'on na kima na biloko ngo alors sikoyo vino sikoyo na mikili sikoyo ndevini après na mikili tango tokomi wana na Barcelone moi ba chambre ba pesi pesi biso ya kolala na ba Croix Rouge wana na sutuka boy ba master moko ba uti Bilbao ba ikotika biloko na de kombi baye kutika ngona Barcelone toki na mai problème exacte soki to sil siko décharger matana biso to kende Bilbao awa misale ezala kate na matana furgo na bango l'air to ya to koma na Bilbao bazalaka 5
1, 2, 3, 4. Bazalara 4. Nanga 5. To sala baboula ma kasi. Kozo babilo koko kota na ba fourgonnette. Wana kofina kofina. L'air kaka tokoma na Bilbao. Wana ba master. Tout. Moko na tinga makaye. Tous les trois wana. Bakimi. Bakima ba mona na soute. Na tinga makaka master wana. Na kotika yote. Non, je ne sais pas si ça. Je ne suis fan de la langue et tout ça. Mais je ne sais pas si je suis bunda bunda tiller na ko zwata bulo na Bilbao. Non, je ne sais pas si ça. Je ne sais pas si je suis Pamplona. Sérieux, je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des papiers. Je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Vie wana dejano akoma na Angleterre viango alongwa Bilbao azwanga yo na memanga iti na nako yako zwa yo po mutu wana zoke na kisasa na yedi pe mutangote ayana furgona ya zwanga yi ti ayana ngana Pamplona aibisanga vie moko afanda ka kuna koloba teke nga mutu na ye na yo kende beta porte abimi na mboko na Pamplona alobi na nga vie moko afanda ka numero 1 final bouton ane soka tuni loba na yo ka sango na yo na nini na na lerida na kenda na final bouton mutu ane nani apesio numero na nga yo yaka wa boye o ya ko fande la nga na ndako awe na fanda pa vie ona 3 jours après aller à la kisinga bisika moko ba kendaka na ba Caritas kuna l'air na kei kuna bato malambo pe ba bazanga ba kate vie moko boya zalaka wa kuma na Paris na sutuka ka boye voiture moko ye libanda wana o to ye ko zwa zairwa moko azalia na ye bibango te moi sina mobali ba ye zwa biloko na yo ko te bazairwa bazairwa zwa biloko na yo tozo kende siko na zwa ba biloko na ngai wana na kota na mutuka ale na kep na na pale na bango ale na pale na bango na tongo tongo wana kaka na kiko luka bulo ah justement toza na besoin mutu ale. Ale na banda bulo ndengo na Pamplona. Ok alors na banda bulo ndengo na alors pour notre évoluer hein pour notre évoluer parce que tu ok ndi pour toza na mwana zile bile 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 tu ok ndi pour tout si ça si quoi limisa parce que ah tu as l'endroit où on est tu as l'endroit où mais quand on était jeune on nous a payé ça moi qui moi la curiosité hein on m'a envoyé bas ce qu'on dit que ni vie familiale on dit que ni bon mami ayaka hein nakomi Pamplona na 98 après 2002 naye ko bengisa mami hein na Maroc Ose mon au Maroc. Il est au Maroc. Bisika to bandaye ko répéter na Mbinza. Na chez Malou. Barwana ya père na bango. OK. Après l'air na yoka ka ah oh batambongo. Pour père na bango za équipe na sixa ko sakana te na kino. Na kino za momina oti na kino. Te momina ngata. Tango na Maroc ale. Il l'air ko mina Maroc na yogi ke mwana ya maison Malou. Azana Maroc. Malou wana donc ye mutapesa biso bar. Poto répéter kana chic élégance. Mbamwale. Ali mbala moko na luka ye. Na tinda ba bilamba na sombela ye na tinda mbala moko balala. Momi mbala moko alongwa kuna ya ti na Madrid. Okezuye na Madrid. Na Madrid na zo vati na kena na zo ye. Na ye na ye tia na Pamplona. Na bongisa makamba ba papier biloko nyoso tu un temps kitoko. Après yo moko mona ba crise ya 2008 tango ye wana momia s'est décidé il faut matin à Paris il faut qu'il y ait Paris il faut qu'il y ait à Paris bo bote quand même bala to boti deba na après na zem il faut qu'il y ait Paris akenda na Paris akenda na Paris akoma kuna yo moto to zaga ki Paris te pression ya ba famille na bazana na Paris ko fanda suna mboka wana te après aller bazwa momi ba intoxika yale momi asimbanzela kenda kuna l'air akomi kuna na debana na zemia zalaka na ngwa oh il faut que déclarer tout ça patati patata il faut payer ça 2500 euros nazwa 2500 euros na pesa bakenda ba pesa mutu wana
l'air ba pesi mutuana nga na yebaka na ngate nzoka ba koma na bango kobi mana mutu moi sina mabadi na mutu una mutu va déclarer ça ba koma na bango moi sina mabadi nzamba lala ka petal momi ayeko zwa zemya garçon ya garçon du sujet sur na momi boza suite natika la ka yole la ndengo wana natika la yole la après momi oh tu mona wana photo hein. Je suis venu à la photo. Na koma na Paris kuna abenga ba numéro de téléphone batu ba yamba bazate ala ndeko na yemo kwa zalaka na Grenoble na futi moto osali so memi potika ye na komi ko somba ba ticket ya métro po longwa kuna koma ti na Grenoble il faut na sombe la ye téléphone po za na téléphone te bazala na correspondance na ndeko na ye bisika zali kuna akenda komati kuna pande kona yo ananga na simba nzela na kenda alman na misala na ngai na retour na zonga e fandi a peu près ba 1 mois boye ko benga nga na Espagne ah non pona bana et tout ça ah wa pona kuzwa mukanda ezo senga bana tout ça patati patata il faut qu'on bote na ebi c'est bon problème ezate jour na kozo occasion ya koleka na côté kuna na kozwa yo tozonga sou na Espagne na yo kozwa voyage en Suisse na matati na Suisse na décharge na charger biloko a Suisse pona décharger ngo na Valence mboka moko za pembeni ka ya Grenoble wana na ebi c'est ah occasion ya ngo lokwa na ko décharger pembeni na yo mata na car to ya tukuta na ngana yo après amatana kara ya wana na zoi to yana iti na Pamplona zominitia yana Pamplona na Pamplona na matana yena hôpital na hôpital balobia akoki ko bota akokende matana soko ko bota soko ko ko bota balobia akobota 500 euros basen nganga ikuna hôpital na hôpital na futa 500 euros le to yana yi premier mois deuxième après troisième mois ba iko pese mukanda total wana tsa lokola 4 ans à peu près pona ko sala ba budget wana esinga ki lokola 40 000 euros il faut ko zana ngo ba aller retour ko sala ba mikanda ya bana baza la ba espagnol tout ça patati patata budget à peu près 40 000 ti le reg ko zana mukanda na ko kima te bana baza ya yo soki ba kubando futa mbongo za ya yo et tout ça. Après moi si les razu mikanda yo moko yebi na France na bino wana tout po babandi ko fute mbongo azui ndaku akomi a l'aise siko sugende busugende après carte yeko yela ngana ndaku awa na kende ko comparete na tribunal ya Grenoble date ba pesa ka wana na kenda na koma kuna o il faut zo avocat nazu avocat na ba 2500 euros pour tanga ya na inane to sambi baboy ko pesa ban na futi sous 2500 euros to sambi baboy ko pesa ban na eko futa sous 2500 euros 3e année baboy na futa bon na ko zo ban ale jige alobi to permettre yo oyaka kotala bana na yo otinda ka babiloko soki ezali soki pe ezali teza na problème te po bana baza protéger donc muta kozwa bango azate po tata na bango a mon anier moi e batinda bango na adoption ezate tu comprends ni maman avant za youtube bien te tendre moto e kraka ki aibi ko boko na bana te ok ba assistance sociale ya France ba provoka kama kambu soki ka koza misu ya kokangama ba provoke leo likambu ba tinda ka ino hôpital bazui bana no lero ko bima no hôpital tozongi selio bana lero kaka kota ko hôpital wana mbala moko bakanga bana libela lero akenda ko renouvele mukanda ale ba botole mukanda esili histoire sukandengwa. Mais quand même, je suis au bar, quand même, au bar. Chaque vacances, je suis au bar.
900 km, 940 à peu près kilomètres. Mais il y a combien de temps? Naïvi place à Zate. Autour de mon ami même. T'es na tout na capote. Pour au consola na indengeni téléphone à Zanangote. Eh. Au coup y est place à Zandengeni. Na bunga libre. Bon bana bamo na capote. Mbala moko a outa ki ko benga bana ba yebisa kinga ki à Zana Lyon. À Zana Lyon mbala moko a benga bana. Mbala moko. Voilà, ce que yo salam ça ni siko lilo. Nenga na za musique. Na za chauffeur. Na poto na tika musique pour ekopeso eko rapporter le côté. Yango moni Congo zo tambola te. Na ko lo mol ba ki yo mona pasteur no bio. Est-ce que yo mimi ndi ko tambola ba simba bible. Te ba simba ko ngote a na poto. Yango Congo na biso zo tambola te. Si parle ngol ba ni, parle ngol ba ni. Na linga ki na loba. Mutu na mokili. Il faut luka métier au sala. Ezate ke guitare oyo ekopesa ngambongo ya vina ngaya. Ezate ke bible. Ndengo simbi bible na lipeka. Yonde kololola ezande ngona te. Batu il faut qu'on meme batu nzela misala. Ko kende ba veiller ko kende ba nini eza e bomi Congo ko boma. Ba politicien ba musique ozo mona na guitare ko kanza teke vina yo ko bonga pozo beta guitare. Voilà, en tout cas bandeko tous a obligé parce que voyage de les amoulai nazo ke ndesu zaragoza na kozonga ko kutasonde ko biso toko parce que toko dia samba na ko na kozonga pona kutana ye po omoni awa to foli kaka mena kozonga na ebike botinda na pour les solos, on a vu que Botine n'a pas monné quand tu bêtes, on est tout bêtes, mais tu ressens autant, tu ressens la peine, si tu ressens l'ombre, bien posé, et puis vous allez comprendre. Conseil de regrouper ça, Batunio sur Oberland Abisso, par rapport à Yanzelo Yoya. Est-ce que vous pouvez faire un conseil à Yanzela Wana? Ça les conseils de regrouper ça, Batu tout, par rapport à l'expérience. En tout cas, Papi Gen, ce qui va bander la capote, Nazoué bisana batu tout oh bazana banzela baza partout zairoa panzana partout depuis kaka mobutu akenda zairoa mawatro nga nazoué biso papi gen experience na tamboli ba paya ndenge na Europe nazo mona ba Espagne zalaki ba zamba ndenge nini bazo tonga au moni de place nga na fanda nazoué chance ko fanda na makampane te na kisasa mais awa nazo fanda na ndako ya se ezape na foot la katenda kuna nga moko na somba ah somba bi pale na somba pale nga imoko donc il faut ko yebisa bande ko na biso ya bazairo bazo landa o komi na poto yekola musala tika distraction longola esprit ya Congo soko komi na poto s'intégrer ndenge mundela zo tambola ndenge poko tambola po poto ekenda mikole kenda noki noki nga na yaki na 26 ans na 26 ans wana komi na 50 ans na poto po l'état a futa yo soko kokisi 67 ans donc awa na Espagne za na 67 ans po ba futa yo chômage l'ère ko koma vie retraite ba benga kango il faut au cotiser pendant 38 ans. Mais ce que au comité na 25 ans, ce que sali 18 ans, 15 ans, 10 ans, aux années le côté, bako peso ba aide pour te comme ka bololo. Oko luka ndenge nino kozonga na Congo ya. Pour te comme ka passe. Il faut au cotiser na mboko yo pendant 38 ans nde aux ana salaire ya 2000 euros. L'état qu'on a donné sur le chaque fin du mois. Ok. Na décembre, on a donné le double salaire. Ok. 2000 et 2000 pesos le cola. 4000. Ce qui te commis en juillet, on a donné double deux fois les sous. Ok. 4000 moussous. Ok. Mais le reste, il y a moins, on a donné 2000. Mais batou. Mais par contre, yo y a un poto, au sali 10 ans à Moussala. Aux années le côté, on a pesos ba aide. Ba aide, on a donné le cola 200 euros. 300 euros par mois. Au salaire, l'autre côté. Voilà. Pote que comme le bol. Donc, ce qui est montagné, Luca Formation. En tout cas, Luca Noki Formation. Formation voilà. Luca Noki Formation. Et ça passe dans la France. Pourquoi
bozali wana plein de bazairois ozana tant ko s'intégrer na ba mindele te eza passe en tout cas okokokate ngana yebisio na lobaka espagnol lokola mai français ko te koma lokola ko tenga matenga ma pona nini po nazalaka vimo bimba banda na tsali corona espagne nazalaka lokola mondele nazalaka kana ba espagnol yangwa no moni avancement na ngaya. OK. Alors, pesa ba tumbote tout si ça n'est pas. Bon, na pesi mbote mingi na ba petite sœur baza na Paris, Benito kwaza kuna, na pesi iler mbote bisika zali, na pesi pe leki nanga Edi bisika zali auti ko bala sikoyo na debana na ye, leki nanga mwasi auti ko kota sikoyo kaka wa, pas même une année yango auti ko kota wa bibi shitoko mbote ya trop bisiko zali malgré bo benga kate. Mais tous ali kaka na pesi bino ba mbote bisiko bozali. Merci beaucoup. Voilà, donc va découvrir ba que toko ya lesu ko zande ko na biso toko dia samba toko ya ko zoyé lesu pour makambiza mo ebele auto solana. D'ici là, botika malam. Allez, bye bye. Merci beaucoup. Nyenge nyenge ton mwana Paris Zerdina de Zurich Switzerland odoko ja fois ko ferre oyo. La musique. Yves Ogel Décibel na DRTV. Benoît qui signe émission Tam Tam. Naï kona salama kasina me kanzela ya osala. Nyo sofo ya koluka lokasa ya la vie. Motema moto nina nena mawa mama. Na latili bopwela ya bolingo na yo. Na kotambola asai. Moi qui aime l'amour, moi qui aime l'océan. Les lona bina wapio na oyo yanga bolingo. Ngai kona salama kasi na mekanzela ya mosala. Nyoso boya koluka lokasa ya la vie. Motema moto nina de na mawa mama. Na latili bokwela ya bolingo na yo. Na kotambola asai. De Paris. Sako Matufanga mwana Paris. Ado Bengani mwana Paris. Kolova Timbia. Seleva Manu. De Pasco Ndinga. Alashi Vava na Londres. Michi Kitoko. Geneve, Makonda, da Silva. Sumeo, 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 sumeo. Arijana, Libanais, Mwana Paris. Yagiri Show. Chalma, chalma. Uba Kleye, de Paris. Freddy Ngoma, Berthe Mosolo. Mwana Paris. Merci, merci, Tozo Koba, c'est Koba Nakatian Koba. Olivier Krakou, tous les grands bassistes, Jack Jackson de Genève.